akondanaka mokonzi ya mboka na ndenge nini, parce que depuis akota na pouvoir aza kosokupe na likambo ya kotombola moto na ndenge wana te. Moto aza mosika na bonzambe na biso, moto aza na kati ya libongi, esengeli to travailler motu tozongisa ye na kati ya kibomoto na ye, po ntango azongi na kati ya kibomoto na ye akozonga facilement na kati ya bonzambe na ye. Soki azongi na bonzambe na ye, eloko nyonso etali kobongisa mboka ezali eloko pamba, parce que ekozala ndenge ya moto wana ya kokontinue œuvre ya création ya Nzambe. Po Nzambe akokita te ye akontinue na kokreye, akreye balabala, akreye ndako, akreye, apesa courant, apesa mai, apesa boye. Nzambe akokita te. Biloko baza kosala awa tomoni ba journée o bake kuna baza kosambela kuna otonga mboka ba prière na stade ba jeûne et prière et tout. Oui. Ezali libunga, ezali kozanga koyeba. Eza na effet moko te, parce que batu nyonso wana akosala par exemple na tango wana kaka ya bazolakisa na télévision wana aza na stade nde aleli Nzambe boye na boye, nzoka nde abimi kaka na stade ayibi mbongo misolo ya leta, abimi kaka na stade atongi mutu, abimi kaka na stade acheli muninga poison, abimi kaka na stade ozomona. Or ya biso bonzambe ezali ndenge wana te, oza na tango wana te ya kosalela mutu mabe, po oyebi ke tango oza kosalela ye mabe, mutu wana soki aza na kati ya bonzambe mabe wana ekozongela yo. Voilà. Baza bango tout en dehors ya connexion, yango wana badega eza ebele. Monaka ndenge bango moko baloba bakibondoki banini, bakendaka koliana kaka na kati ya ba église, bakendaka kolokana kaka na kati ya ba église. Pamba te po bayebi ke tango baza kuna aza musika na bonzambe. Mena mutu oyo aza na kati ya bonzambe, mutu oyo aza na kati ya harmonie, vérité, équilibre, justice, ayebi aza conscient ya eloko nyonso oyo ya kopose, ayebi déjà conséquence nango po ekomama ndenge wana. Alors akoki kosala action wana epai ya mutu innocent te, parce que tango a dégagé force wana ya boyini, a dégagé force wana ya koempoisonner, force wana ekei, lokola loi elobi que à toute action il y a une réaction, yo aussi au produire force wana, hein? Et ça na loi mosusu elobi transmutation perpétuelle de l'énergie. Tango énergie ese créame, parce que énergie eza na kati ya makanisi ya mabeto ya malamu nyonso ezali énergie. Tango produire énergie wana na bato ya ba physique balobi rien ne se perd, rien ne se crée. Il y a la loi de Lavoisier. Lavoisier. Lobby, rien ne se perd, rien ne se gagne. Rien ne se crée. Rien ne se crée. Yo créé koina. Lokolo créé koina wana, o créé jalousie wana. Aussi o créé yango, eko kufa te, eko se diluer te, eko kende. Na pas ekei, soit esangani na jalousie mususu, soit ekutani na vérité, justice, bosolo. À ce moment-là, ezongeli yo. Ezongeli yo. Nakomi na kobanga. Tango yo. Nakomi na bobangi penda.
Non, yango na lobi hein. Tozo kokufa na bozangi koyeba. Hein? Tozo kokufa na bozangi koyeba. Tango yo créer yango. Oh yango na lobi, na mutu ya yebi akosala n'importe quoi te. Soki mokonzi ya mboka ou bien mutu moko mosali na kati ya mboka ayebi balwa oyo. Akosala mosala na ye na ndenge longobani. Akosala n'importe quoi te. Parce que ayebi eloko na eloko eza na conséquence na ngo. Po ayebi ndenge loi elobi déjà. Eza yete, eza loi ndenge ezali na bonzambe na biso. Yo ozali wana poza la pont ya bato mosusu. Bato bamona bolamu na nsima na yo. Tango ozo kotindela bato bolamu, bolamu wana ezo kozongela yo. Donc c'est ça le principe. C'est ça le principe. Donc tu n'as pas beaucoup à faire. Donc passe beaucoup au l'exatant mingi na kopesa, na kokaba. Parce que tango ozo kokaba et monde kozongela yo. En respectant juste la loi. La loi, c'est une loi. C'est une loi. Voilà, c'est une loi. Okoki ko recevoir te yo kabaka te quand même. Il faut kaba. Parce que tango kaboli otiki vide. Mais loi ekoki kotika vide wana te. La nature n'aime pas le vide. Alors, loi ekotika vide wana te. Ozomona? Alors, lokola o kaboli na bolingo, o kaboli na bosolo. O kaboli en respectant le mal. Voilà. Nature etali elobi non. Par attraction. Vide oyo etikala vide te. Pendela ngo eloko mosusu. Et ya ko remplacer wana. Et ya ko remplacer pour boucler à la boucler. Oh. Ezala na ba classe na biso. Ya solo ezali gratuité to boité. Mais siko qualité ya enseignement esengeli échanger. Esengeli bana na biso to te ya bango par rapport à ba loi oyo. Voilà. Par rapport à ba loi oyo. Ndenge nini ya vivre en frayant chemin na kati ya baloi oyo pour établir équilibre, pour établir harmonie. Plutôt vous êtes bon citoyen. Soki na mboka tozongeli bonzambe. Tozongeli na makambo na biso ndenge ya kosalela, tokomi kosalela bonzambe. Tokozala obele na source moko. A ce moment-là, makambo tokobanda kosala, tokobanda komona ekokokana parce que uti na source moko. Donc la différence au tozana yango ezolakisa que non, effectivement tozangi bonzambe. Tozangi bonzambe. Bonzambe na biso kimi biso. Voilà. Ça signe munene. Tozoko potana biso nyonso likolo. Ne balobaka ba congolais balingana kate. Oui. Ça signifie que balingana kate. C'est vraiment un peuple qui est loin de Dieu. Voilà. Oh. Voilà. Mingi penza na oyo ya koloba ba congolais balingana kate. Okomona ke baza ko se baser na nzoto. Na ba sens ya nzoto. Balingana kate po baza jalousie. Na jalousie po baza na goût moko te, po baza na toucher moko te, baza na odorat moko te, bazali na vue moko te, bazali na ouïe moko te. Ozomona? Parce que ce que ezali par rapport à nzoto te, eza na kati ya molimo ou bien ya âme par exemple. Esprit âme. Oui. Soki tokoti na kati ya âme wana tozosalela lisusu ba biloko ya nzoto te. Wana tokomi kosalela intelligence, tokomi kosalela volonté, tokomi kosalela les émotions.
tokoti na kati lisusu ya esprit tokomi kosalela siko conscience de bonzambe alors soki oyoki tala malamu oyo balinganaka te oyo bazala baconflit mingi mpenza baza superficiel baza na bonzoto baza libanda eza vimaki bonzoto mpenza voilà. Bandeko nyonso ya iCanal télé tozongi lisusu ndenge tolakaki bino ke tozozongela bino po tocontinue na masolo na biso bino moko boyokaki papa Kayembe Mbombo na émission euti koleka ndenge asakolaki lisusu makambo ya bonzambe. Je crois que badoute eza lisusu te makambo nyonso eza polele abanaki kointroduire makambo neti par exemple baloi ya nzambe oyo ezali qui n'ont rien à faire avec ba 10 commandements. Ye moko alobaki que baloi wana ezali yo linga yango te ezali nde mi oyo babaka baloi ya nzambe donc ya nature tokutaki yango tokotika yango et puis yo linga yango osalela yango te yo moko na vie na yo okovivre yango osali kitoko esepelisi yo omoni mpe kitoko yango ozwi mpe kado na yango osali ya mabe yo moko na poso na yo okovivre yango omoni kibonzambe yango papa Kayembe akotaki na kati ya bonzambe wana na émission passée apesi baloi à définir mais nayebisaki ke akozongela lisusu kaka aspect ya baloi po baloi wana nde eza base ya kibonzambe na biso donc ezali important ke biso nyonso bana Congo toyeba baloi wana po tosalela yango po société na biso ekende liboso parce que soki tosaleli yango vie échanger makambo nyonso échanger nde papa Kayembe akomaki nde sikoyo na certainement akozongela lisusu kaka makambo baloi wana botika ngai na mettre en scène. Bonjour papa Kayembe. Bonjour papa Véran. Bonjour na ba téléspectateurs na biso matondo mingi na tambo zoko pesa biso zoko landa. Voilà. Na banaye ko bisa bango que otayi déjà ko sakola ko pesa moi idée. C'est comme moi idée à ba loi divine. Mais okozongela ka yango malembe parce que yango ezali base ya kibonzambe na biso parce que elle to comme na niveau ya ko salela kibonzambe wana c'est plutôt ba loi wana to continue la connexion yango ne au code c'est la connexion non tout à fait voilà tout à fait alors dès la lobby sikoyo que pour to enchaîner bien na émission na biso to sala ki liboso na lingi que to sala un peu émission yo ezala une émission comme pratique. On l'a qui ça en pratique. Et ma théorie. On l'a qui ça en pratique. Que avec Kibonzambe na biso, tokoki ko tonga Congo na biso. Wana penza nangina kote sa yo na moi politique, kota na politique, mais tikala branché na Kibonzambe, la ki sa ba na Congo, tout le béano ka politique parce que Kibonzambe nde boma Congo. Mais politique et puis un peu de biso nde yesu ko dindisa yango pe lisusu. C'est pourquoi nangi très vite là, oti côté bango ba loi ya nzambe, kotisa nini ba bandeko na biso na olakisa un peu comme moi élément pratique émission mobimba nangina totika nka na pratique wana lakisa comment seulement avec kibonzambe na biso ya solo tokoki ko développer mboka na biso makambo nyonso ekobonga automatiquement donc ba ecclesia oyo banini ezosala ba distraction alors natiki no maloba papa Kayembe quand ndenge balobaki natika yo loba na zongise le sou maloba. Ok matando mingi mariba bangonde bakozi na biso eloko bakoloba kolanda yango voilà eta esengo mingi ya ndenge baza kopesa biso temps tozoyekola bayekoli epa na biso mpe toyekoli epa na bango tozokokabola makanisi ndenge baloba
Bon, mpona kozonga na motuna principal ya ndenge nini bonzambe na biso ekoki kotonga mboka na biso ezali simple nga nalobaka mpenza soki ezali na eloko ngai nakoki koreproche na mokonzi na biso ya mboka oyo ya lelo yango ezali eloko wana parce que ye tango aza kozwa bokonzi oyo alakaki biso que akosokupe na kotombola bomoto ya Kongomani parce que soki atomboli bomoto ya Kongomani yango nde kozala ebandeli ya kotonga mboka na biso parce que tango toza na moto kotombola moto wana na bonzambe na biso parce que na tango ya lelo na moi ya lelo tozali mutu ekufa ndenge nauta koloba baperturba biso mingi na baeklesia na bamakambo ebele toza lisusu na bonzambe na biso te toza lisusu na bomoto na biso te yango nga nalobaki na tokende liboso esengeli tozongela bonzambe na biso tozongela bomoto na biso na ndenge nini nakozwa ndakisa ya na minute oyo toza na institution babengi IGF IGF mosala na yango nini eza ya kotambolaka bipai na bipai kokendaka kotala bato oyo baza koyiba misolo ya mboka omoni ke lokola IGF aza kotambolaka bipai na bipai koluka misolo ya mboka ebandi komata lokola bato bakomi kobanga koyiba ebandi komata na ntango misolo ya mboka ezokomata toza kokoma na bamoyen ebele na misolo wana ya kosala makambo ebele mais au lieu ezala ke toza na IGF nde atambolaka aempeshaka bato koyiba misolo ya mboka soki tozongeli na bonzambe na biso ekozala IGF te mosala na ye atambolaka ndenge wana ekozala mutu deja aza kobotama aza kokola na kati ya bonzambe na biso obotama na kokola na bonzambe na biso ezali obotami oyebi ke na ntango na botami awa baloi deja ezali Nzambe asali loi na ye ya unité divine ezali omoko ya Nzambe na kati ya biloko nyonso ya mokili oyebi ke loi mosusu ezali ya eloko nyonso ezali kobouge oyebi ke loi ya action na réaction ezali oyebi ke loi ya cause à effet ezali nyonso eza na nango na conséquence nango oyebi ke loi ya attraction ezali baloi nyonso wana Nzambe akela nango mokili ezali deja mais omoni ke ntango bana mboka moto na moto aza vérité kozala ekozala te ndaka koluka mutu tozwa mutu na tribunal non parce que soki oza na bosolo te bozangi bosolo wana ekofrape yo te soki ozosala par exemple mosala ya leta oza na esika ya mosala okosala mosala na yo na bosolo nyonso parce que oyebi que il faut respecter mosala wana soki okei en dehors ya baloi yo moko oyebi déjà mbano na yo
soki ozali napesaki mbala eleka ndakisa ya ba artiste na biso par exemple soki osalaka théâtre mais ntango oza na bonzambe na biso création nyonso ya art oyo banda kocrée makanisi nyonso okozala kocrée mpona osala théâtre na yo ekozala makanisi euti na connexion na yo na nzambe na yo na kati donc omonaki okosala théâtre wana na ndenge connexion na yo etindi osala mpo opesa bato message songolo pakala mpo oteya bato likambo songolo pakala mpo omonisa bato likambo songolo pakala ekozala te oke kosala théâtre ya olakisi biloko pamba ndenge na nyonso eza mabe na kibonzambe na biso nyonso wana ezali ba effet ya kibonzambe na biso na linga naloba omona na ba théâtre na biso surtout na ba mikolo na ba android ekozala mafinga ekozala maloba ya bosoto okozala biloko moko ezokokimisa biso lisusu mpenza makasi na bonzambe na biso mpona kobongisa biloko wana esengeli mutu avivre bonzambe il suffit omi placer na kati ya bonzambe okomona créativité wana ekobanda kozala sikoyo ya motuya ya soki olobi likambo bato baza na tendance ya koyoka likambo olobi bato baza na tendance ya kosalela likambo olobi parce que euti epai na yo te euti epai ya nzambe oyo aza na kati na yo omoni sikoyo soki mutu na esika na ye na mboka aza kosala na ndenge wana ekozala moyembi alingi ayemba loyembo ekozala ye mutu aza koyemba loyembo wana te ekozala nzambe na kati aza koyemba loyembo okoyoka maloba ya loyembo wana ezali ndenge mosusu kozala ndenge mosusu ekoteya yo ndenge mosusu ozomona wana mutu aza na vraiment inspiration nde balobaka aza na inspiration eza moment wana soki ozali mosali ya leta osalaka ezala politique ezala nini eloko nyonso okosala yango na inspiration euti na nzambe mpona bolamu ya bato parce que nalobaki lisusu ke na tradition na biso yo okoki kozala wana oza komitala yo moko oza kosala égoïsme yo ozali wana mpona na nzela na yo bato base retrouver na nzela na yo bato base retrouver bato base retrouver na nzela na yo okosala mosala na yo en connexion par rapport à inspiration ya nzambe azali na kati na yo yango wana sikoyo mpona tolongwa na situation oyo tozali nango na mboka yango mpo ngai nalobi na kondanaka mokonzi ya mboka na ndenge nini parce que depuis akota na pouvoir aza kosokipe na likambo ya kotombola moto na ndenge wana te moto aza mosika na bonzambe na biso moto aza na kati ya libongi esengeli totravaye motu tozongisa ye na kati ya kibomoto na ye mpo ntango azongi na kati ya kibomoto na ye akozonga facilement na kati ya bonzambe na ye soki azongi na bonzambe na ye eloko nyonso etali kobongisa mboka ezali eloko pamba parce que ekozala ndenge ya moto wana ya kokontinue œuvre ya création ya nzambe mpo nzambe akokita te
ye a continuer na créer, a créer balabala, a créer ndako, a créer apesa courant, apesa mai, apesa boy. Nzambe akokita te. Akokita à travers bateau. Mais bateau wana ekozala bateau. Ya bonzambe. Baza na ye na connexion bateau ya bonzambe. Voilà. Yango tango mususu yango wana tozo ko insister. Biloko baza kosala awa tomoni ba journée o bakekuna baza kosambela kuna otonga mboka ba prière na stade ba jeûne et prière et tout. Oui. Ezali libunga, ezali kozanga koyeba. Eza na effet moko te. Parce que batu nyonso wana akosala par exemple na tango wana kaka ya bazolakisa na télévision wana aza na stade nde aleli nzambe boye na boye nzoka nde abimi kaka na stade ayibi mbongo misolo ya leta abimi kaka na stade atongi mutu abimi kaka na stade acheli muninga poison abimi kaka na stade ozomona or ya biso bonzambe ezali ndenge wana te oza na tango wana te ya kosalela mutu mabe po oyebi ke tango oza kosalela ye mabe mutu wana soki aza na kati ya bonzambe mabe wana ekozongela yo. Ah, voilà. ozomona ekozongela yo. D'où il faut banga. Oh, come on. Soki baza kosala ndenge baza kosala wana parce que bango nyonso basi bayebi ke baza na bango en dehors ya connexion. Baza bango tout en dehors ya connexion yango wana ba dégâts eza ebele. Mona ndenge bango moko baloba bakibondoki banini bakendaka kolia na kaka na kati ya ba église bakendaka kolokana kaka na kati ya ba église pamba te mpo bayebi ke ntango baza kuna baza mosika na bonzambe me na mutu oyo aza na kati ya bonzambe mutu oyo aza na kati ya harmonie vérité équilibre justice ayebi aza conscient ya eloko nyonso oyo ya kopose ayebi déjà conséquence nango po ekomama ndenge wana. Alors akoki kosala action wana epai ya mutu innocent te parce que tango a dégager force wana ya boyini a dégager force wana ya koempoisonner force wana ekei lokola loi elobi que à toute action il y a une réaction yo aussi au produire force wana eza na loi mosusu elobi transmutation perpétuelle de l'énergie tango énergie esi ekreame parce que énergie eza na kati ya makanisi ya mabe to ya malamu nyonso ezali énergie tango produire énergie wana na bato ya ba physique balobi rien ne se perd rien ne se crée na ete soki il y a la loi de Lavoisier. Lavoisier alobi rien ne se perd rien ne se gagne rien ne se crée ne se crée oui. Lavoisier nde alobi ndenge wana mais akuti pe yango ezali loi déjà établie à nature. Rien ne se crée, rien ne se perd. Ça veut dire qu'il y a transmutation perpétuelle de l'énergie. Tango, au moins il y a maloba, tozoko loba oyi. Tozoko créer, eza énergie. Et donc, tango kei, okoki kozongisa yango na munoko te. Et c'est kei. Tango kei wana, ekokufa te. Ekokende ekoti na mato ya bato mosusu bango pe baproduire yango na ndenge na bango batindi yango soit na gauche soit na droite ainsi de suite
donc ezali cycle perpétuel yango wana bazoloba rien ne se crée rien ne se perd au moins soki oza na mai otiango na frigo mai wana ekomi glace otie mai wana na kati ya moto lisusu ekomi vapeur le vapeur wana okoki mpe korécupere yango ekomi lisusu mai donc eza kochange baétat mais eza kosila te ekosila te ndenge moko na biloko nyonso esilaka te toza na cycle okobotama lelo okoli okomi mokolo okufi obotami lisusu ata soki obotami na nkombo ya papa Véron te mais okobotama lisusu mpo ndenge toza awa tobotama mbala na mbala donc wana okotisi su élément mobimba mosusu donc élément wana ya comment babenga yango lisusu comment on appelle nabosani terme nango ekimi ngai wana tokofandela yango okolinga odéveloppe soki yango mpe eza un élément ya spiritualité na biso eza un élément ya spiritualité na biso ezokorépondre na eloko oyo tolobi ya transmutation perpétuelle ya énergie ezokorépondre na rien ne se crée ne se perd rien ne se crée hein? Loi ya Lavoisier alors loi wana eza loi ya Nzambe mais lokola eza loi ya Nzambe eza kosaplike na makambo nyonso oyo eza comment on dit dans la nature c'est-à-dire ce n'est pas seulement pour na bato ezala nzete hein nzete okati yango otumbi yango ekomi cendre ekoti na mabele après ekobota lisusu ou bien graine ekufi donc il y a quand même principe le même principe par rapport à loi wana ndenge moko siko na maloba na ba émotion wana yo créer koina lokolo créer koina wana o créer jalousie wana aussi o créer yango ekokufa te ekosediliwe te ekokende na pa ekei soit esangani na jalousie mosusu soit ekutani na vérité justice bosolo à ce moment-là ezongeli yo ezongeli yo nakomi na kobanga nakomi na bobangi mpenza non yango nalobi tozokokufa na bozangi koyeba hein tozokokufa na bozangi koyeba ntango yo ocrée yango po yango nalobi na mutu oyo ayebi akosala n'importe quoi te soki mokonzi ya mboka ou bien mutu moko mosali na kati ya mboka ayebi balwa oyo akosala mosala na ye na ndenge elongobani akosala n'importe quoi te parce que ayebi eloko na eloko eza na conséquence nango po ayebi ndenge loi elobi deja eza ye te eza loi ndenge ezali nayebi te soki tozokoyokana na place eza loi ndenge ezali alors yango nalobi na mboka na biso po tolongwa na situation oyo tozali toza na chance mingi parce que mingi mpenza kobebisa oyo babebisa eza koaffecte baplace ya minene lokola bacapitale Kinshasa balubumbashi bagrande ville mais na baintérieur bato baza nano na bapure na pureté wana na kati ya bonzambe wana na kati ya intérieur bato bazali nano baza na kati ya harmonie wana avec la nature mais biso lokola babebisa biso tozokobenga bango bavillageois bandoki ayebi eloko boye te ayebi nzoka nde bango nde baza pene na Nzambe parce que bazali bato
soki aza motema peto aza motema peto okomona bamikolo mpenza ya aza na kati na zamba ndenge wana me ayebi mwana na mwana ya clan yo ndenge nini okomi na eleko esengeli obala yo ndenge nini donc aza lokola gardien ndenge tolobaka na kigardien wana ezali mode de vie na ye aza korepond aza kozonga na bonzambe or na bonzambe na biso yo ozali wana mpo ozala pont ya bato mosusu bato bamona bolamu na nsima na yo ntango oza kotindela bato bolamu wana eza kozongela yo. Donc c'est ça le principe. C'est ça le principe. Donc tu n'as pas beaucoup à faire. Donc passe beaucoup olekisa temps mingi na kopesa na kokaba. Parce que ntango oza kokaba yango nde kozongela yo. En respectant juste la loi. La loi, c'est une loi. C'est une loi. Voilà, c'est une loi. Okoki ko recevoir te yo kabaka te quand même. Il faut kaba. Parce que tango kaboli otiki vide. Mais loi ekoki kotika vide wana te. La nature n'aime pas le vide. Alors, loi ekotika vide wana te. Ozomona? Alors, lokola o kaboli na bolingo, o kaboli na bosolo, o kaboli en respectant le mal. Voilà. Nature etali elobi non, par attraction. Vide oyo etikala vide te. Pendela yango eloko mosusu. Et ya ko remplacer wana. Et ya ko remplacer pour boucler ezala boucler. Boucler ezala boucler. Oh. On comprend? Oui. Alors nde makambo oyo esengeli tokoma na yango ezala na ba classe na biso ya solo ezali gratuité toboyi te mais siko qualité ya enseignement esengeli échanger esengeli bana na biso tote ya bango par rapport à baloi oyo. Voilà. Par rapport à baloi oyo ndenge nini ya vivre en frayant chemin na kati ya baloi oyo pour établir équilibre, pour établir harmonie. Puis tu es un bon citoyen. Tu es un bon citoyen. Au moins le cola na ba mboka peut-être si je me rappelle bazana makambo ya bazana régie des eaux te bazana ba pompe net moderne te omona baza ko utiliser toilette kaka na rivière moko boy par exemple. Oh yeah. Mais ba oyo bayebi ba principe nyonso wana okokuta que basali place moko spécifique po bayebi que mai wana moko bakoki ko utiliser yango pona kolambela pona biloko kolia pona boyena. Donc esengeli ba respecter bakoki ko kende ko sala toilette place mai ezoko bimela te. Il faut ezala en amont ya mai po ekokende. En aval ongoloba. En aval. En amont de ce que zouta. En aval nde. En aval parce que comme na suka ezokende. Donc ba kei en amont. De ba polluer, ba polluer. Ekokopesa bango maladie. Ozomona. Il faut siko oyeba que za boucle pas nini il faut boucler malamu. Mais ba biloko ndenge wana par exemple neti na ba Kinshasa wana batu bazoyeba yango te. Mutu akouta asali ba mbisi na ye aye abwaki yango na terrasse liboso ya ndako. Abwaki yango abosani que biloko wana non seulement ekoki kopesa ye maladi ekoki kopesa bangungi
ekoki kopesa mbeba ya ndenge na ndenge ekoki kobushe baterrasie wana ntango mbula ebeti mai eye kotondele lisusu na ndako asi abosani alors que il suffit ya kovivre en harmonie avec la nature ozomona un peu alors yango nalobi mpona tolongwa na situation toza na yango ezali ndenge batralala tozosala wana te baaleluya banini non ezali ndenge wana te ezali ya kovivre na kati ya bosolo bobiso kovivre na kati ya bobiso et puis kovivre na kati ya bobiso wana ezali mpona nini il faut tozala bongo parce que soki moto acomprendre yango ayebi ke nyonso oyo ngai na kosala ekozongela ngai soki nasali ya mabe ekozongela ngai soki nasali ya bolamu ekozongela donc moto azomona baintérêt na ye société ebongi nyonso banda koemettre ka baonde positive et puis eloko mosusu ya mutu na mutu soki oyebi ke oyo nazomona wana aza ngai voilà cette idée là mutu mosusu wana ozomona ke mutu mosusu ezali yo eloko oyo ya mabe nyonso komona epai ya mutu wana ozokomona yango na kati na yo moko eza reflet ya yo moko nayete soki tozokana poni ndenge tozali awa par exemple nazokomona yo ozokomona mais naza komona yo na kati ya mutu na ngai en réalité oui naza komona yo mpa yo ozali te ata soki ozalaki awa physiquement eza na mutu na ngai nde nakomona yo nakomona yo physiquement te elingi koloba ke okoki meme olongwe wana place wana ozali soki nalingi komona yo nakomona yo nayebi te soki tozoyoka na place ezali loi ozomona ezali loi esalema ndenge wana donc ngai nazokomona yo donc yango nde relativité loi ya relativité Einstein akendaki kodécouvrir donc akrea te ye adécouvrir nde oyo Einstein moto arévolutionné science banini acréé ezali loi ya nzambe ya relativité c'est-à-dire yo makambo nyonso ozokomona wana ezokodépendre na yo tokoki kozala na yo tozokotala télévision tofandi biso nyonso tozotala télévision yo kozala na biloko okobanda komona ngai na kozala na biloko nazokomona tokomona eloko nyonso ndenge moko te mpo na nini mpo mutu na mutu aza kotalela na kati ya mutu na ye aza na optique na ye oyo azotalela aza na optique na ye ozomona eza yango babengi relativité alors avec loi wana mutu na mutu aza kosala perception ya vie na ndenge na ye mutu na mutu par exemple ndenge na Kinshasa wana mutu na mutu aza na Kinshasa na ye aza kovivre na kati ya Kinshasa na ye eza na mutu mosusu ya ye Kinshasa ezali atamboli un peu ake na kanda banganda ya matonge wana akina oshwe nde Kinshasa réalité Kinshasa aza nde place wana Kinshasa na ye eza na mutu mosusu ye peut-être Kinshasa na ye ezali ba église réveil soki ndenge nini arche de Noé soki ndenge soko lobeli Kinshasa
vi na ye mobimba eza autour ya biloko wana nde Kinshasa eza nango na mutu eza na mutu mosusu Kinshasa na ye ezali peut-être tellement politique que vi na ye eza na baministère songolo paka eza na mutu mosusu vi na ye eza tellement académique que une université ayebi université songolo pakala bacamarade kaka ya université ozomona bakuluna bashege kana Kisasa wana na Kisasa na bango ozomona ba musicien tellement to bona ba musicien ouais mais to kama bango mais comment ils sont comme ça ndenge balataka izo bazala oya bango ndenge ya bango selon perception na bango bamisali na kati ya perception wana soki amoni eloko songolo pakala a comprendre yango tout de suite yo ntango mosusu yo ozalaka na perception wana te okozala na du mal o comprendre eloko wana mais ye a comprendre yango mbala moko ozomona yango ozomona comment je dirais donc neti awa na bapoto awa omona tango bato bakomi kotambola na bataille basse tango epai bataille basse euti soki omoni mutu na taille basse ocomprendre mbala moko parce que awa euti epai ya bato basanganaka nzoto bango na bango eza nde bango oui eza basine na bango nde basine na bango ebandi mpenza na baprison na baprison ya Amérique donc nde ezalaki si na bango ya kolakisa ke no aza mutu ya mibali be basi na basi omona azolata eloko ya mbongo ya baprisonnier wana alati yango taille basse lokola mpe ere moko ezalaka bataille na bango te donc akolembisa yango ndenge wana ekomi lokola sikoyo à la mode lokola mingi mpenza omona biloko ya mabe wana nde ezwaka ampleur mpona bato babunga makasi yango wana ekoma ndenge wana mais eloko nalingi naloba ezalaki ya symbolisme wana omona ke na mutu oyo ayebi eloko wana oyo aza na kati ya monde wana akoyeba deja eloko nini akoyeba azwi message yango ayebi contexte nango etu nango voilà donc yango nazoloba makambo nyonso tozokomona tozokoyoka eza na kati ya mutu na biso esenge sikoyo komona wana mutu na biso komona na biso wana koyoka na biso bien toucher na biso ou bien goût na biso ezala en connexion na bonzambe na biso ya kati parce que tango kozala na connexion na bonzambe na biso na kati qui est la conscience ou bien l'intuition ou bien la communion nde tango yo na ngai tokoki komona ndenge moko nde tokomi na dimension ya komona ndenge moko sikoyo ndenge moko donc tokomi na dimension ya kopercevoir ndenge moko parce que tozongi biso nyonso ngai na yo tozongi na source à ce moment-là nyonso tokomona ngai na yo euti na source moko. Voilà pourquoi nous avons insisté que ceux qui n'ont pas tozongeli bonzambe tozongeli na bo makambo na biso ndenge ya kosalela tokomi kosalela bonzambe tokozala obele na source moko. À ce moment-là makambo tokobanda kosala tokobanda komona ekokokana parce que uti na source moko. Donc la différence au tozan na yango ezolakisa que non effectivement tozangi bonzambe tozangi bonzambe na biso ekimi biso voilà eza signe munene tozoko pota na biso nyonso likolo ne balobaka ba congolais balinganaka te. Oui. C'est vraiment un peuple qui est loin de Dieu. Voilà. Oh. Voilà. Mingi penza
na oyo ya koloba ba congolais balingana kate okomona ke baza ko se baser na nzoto na basens ya nzoto balingana kate po baza na jalousie po baza na goût moko te po baza na toucher moko te baza na odorat moko te bazali na vue moko te bazali na ouïe moko te ozomona parce que soki ezali par rapport ya nzoto te eza na kati ya molimo ou bien ya âme par exemple esprit te âme ouais soki tokoti na kati ya âme wana tozosalela lisusu babiloko ya nzoto te wana tokomi kosalela intelligence tokomi kosalela volonté tokomi kosalela les émotions tokoti na kati lisusu ya esprit tokomi kosalela siko conscience de bonzambe alors soki oyoki tala malamu oyo balinganaka te oyo bazala baconflit mingi mpenza baza superficiel baza na bonzoto baza libanda eza vimaki bonzoto mpenza voilà bato baza na kati ya bonzambe jamais okokuta bango baza koyinana ou bien kosala na mabe neti bapaster na biso koyinana balinganaka te banini aza na bonzambe te bonzambe eza te en tout cas eza te soki oza na bonzambe oza na temps ya koyina moninga ya kosa te po oyebi oyebi comment ça marche oyebi comment ça marche ça ne demande pas midi 14 donc ça signifie que tozoloba eza nango ata bacritique te baokritike bapasteur non eza kaka kolakisaka non mais eza te kibonzambe eza te eza te yo pasteur ozwi mwasi ya mondimi la femme qui est sacrée là mwasi marié ya mutu yo ozoloba mosali ya nzambe obimina mwasi ya mutu mais on a eza badimension extrême na ndenge nini donc oyebi nzambe te donc là donc ce n'est plus une critique eza toloba te makambo oyo ezali comment yo mutu abongo koloba yo oyebi nzambe oyebi ke na mutu oyo ayebi nzambe akoyeba baloi ya nzambe na baloi ya nzambe ça ne pardonne pas ça ne va pas ça ne dépend pas ya oyo boye na boye donc eloko nyonso eza na mbano nango c'est pourquoi na kati yo te que par exemple christianisme bango bako se référer na 10 commandements qui n'a pas une force derrière. C'est comme si je vois ça. Alors que la loi Oyozolobela, tellement naturel, et ça a force derrière. Olinga yango te et s'appliquer sur eux. Et s'appliquer. On s'allait yango mabe et s'appliquer pas na yo. On s'allait yango malamu et s'appliquer pas na yo. Mais alors qu'il y a 10 commandements, c'est pourquoi pas tout, ça il a yango te abi on ne fait pas l'adultère. À quel point adultère et ça ne paye rien. Voilà. À vivre, à continuer naïe. Il faut la dimension ya kibonzambe ya solonde et koki ko beta kaka peyo. Ko beta yo. Yango na lobby na ba 10 commandements ezali c'est euté pas batu. C'est parmi biloko euté pas ya batu. Batu basangani ba religieux basangani ba dresser yango ndenge wana. C'est juste une liste. C'est une liste. Pour réguler l'organisation na bango. Voilà. Mais normalement, 10 commandements avant yango ya. Ezalaki déjà la loi ya création. Ya maat, ya mokili. Ozomona. Tango na 10 commandements balobi okolinga mwasi ya moninga te.
mais na kati ya mahat balobi na yo te ke kolinga mwasi ya moninga te bayebisi eza deja établi que eloko nyonso kosala eza na retour nango principe eza likolo eza établi eza kaka mpona mwasi ya moninga te eloko nyonso oyo eza mabe oyo osali yango okovivre yango eloko nyonso ya mabe ntango otindi yango out ekozonga ntango ekei out wana mpona etikala kuna out malamu ekuta mutu wana ye mpe aza na kati ya bonzambe te nde ntango ozomona par exemple makambo lokola ya bondoki wana jamais bondoki ekoki kozwa mutu soki aza na kati ya bosolo o batindeli yo makambo ya mabe ou bien malédiction ekuti yo na kati ya bosolo ekozwa yo te okonte ekozongela nde soki mutu wana ekozongela mutu wana ekozwa mutu na ndenge nini soki aza na kati ya bonzambe te ça veut dire que oza déjà na brèche parce que yo ozo kocréer ou bien ozo koconstituer récipient ya kointensifier mabe wana par la loi d'attraction. Parce que ce qui se ressemble s'assemble. Et ça loi ya Nzambe à établir. Alors, donc, leba biloko esengeli tozongela pona kobongisa nango mboka. Mais na niveau oyo mboka ezaleli esengeli biloko wana ebanda na bakonzi ya mboka. Voilà. Bakonzi ya mboka imposer yango comme marche. Nde tout le monde un peu dans les pays musulmans imposer ba charia pour bayebi que non charia na bango ndezali nini alors que donc bakonzi on les a comme que na niveau ya sommet à l'état bakonzi ya mboka bakomisa ngo na ba loi bakomisa ngo ndenge wana imposer ba loi wana ba mode de vie wana awa benga ngo way of life et comme ba mode de vie. Mais c'est que Olingi on fait intervenir ba politicien la kati ya bonzambe que bango ba réguler ki bonzambe. Bon, il faut pas séparer en na ezali mode ya gouvernement. Ezali mode ya gestion ya batuna cité. Parce que c'est la responsabilité de la vie na biso. Oui. OK. C'est la dimension hein. Et la dimension OK. Parce que à travers bango nde batu mususu ba ko se retrouver. Parce que mutu nyonso tout est à kozala par exemple à la tête ya régie des eaux. Et sengeli mutu azala oyo aza kosalela batu mususu. Mais si ko mutu wana na tête ya régie des eaux esengeli asala na kati ya régie des eaux wana na bonzambe wana na bomikitisa wana na bosolo wana ndenge na biso ayebi que oyo esengeli tosala boye oyo esengeli tosala boye na à l'écoute il y a le plus bas peuple qui puisse exister. Ozomona parce que tango aza na kati ya mahat ndenge wana na aza en tête ya régie des eaux akolinga te amase mbongo po asomba mituka po akende poto po asala boye na boye non mbongo nyonso akozana na yango akokanisa mpona koétablir équilibre na harmonie ayebi que na mutu oyo afandi na malweka aza besoin na mai pour accomplir mission na ye ya vie.
donc akolinga amicha wana na ndenge ya mosali ya batu wana parce que tango asali bolamu na batu wana ayebi que bolamu wana ekozongela ye. Surtout ça. Oui, rien n'est perdu. Rien n'est perdu. On comprend? Oui, rien n'est perdu. Au lieu de freiner mbongo, asomba nango mituka, asomba banda, kwa asomba songolo pakala. Pona ye moko na bana na ye, basa ba voyage à poto, ba vacances à poto. Ye atali na kibonzambe na ye atali habité na maloka kuna na lekaki. Batu bazali na zoa na tia kita kuna a créé vide. La nature n'aime pas le vide. Tango ekeye na malweka ekozongela ye. Ekozongela ye. Plutôt que ye akangami ye moko na bana na ye ami bloqué. C'est pourquoi tout le monde va mon boutiste et au bazwa mbongo to tela bango ba tu a mbongo banini. Basuka hakake basila bakauki bana boni ya ba politicien wana bakei kelasi tala malgré ba mbongo nyonso bazalaki na ngo soko tali batu batangi ba kelasi na bapoto awa ezali batu ya aza ko se débrouiller akoti ba kayu bango de batangi bakani pour ni loi ya maati et ça dit automatique bino bokanisi bo enjoy bo zui ba mbongo bana Congo bo yeye na bapoto bokotika la biyenga ka boye maati loi ya maati ndenge ezo ebeti neti mobutu tandenge ba nini nyonso basilaka voilà famille mobimba amona ba nini ba osila ezaki loi ya maati eza loi wana ebeti progressivement na misu na yazo monde ye moko nzambe atike yenda kende ya suka mais amoni ba oya yende ba osile la ye moko on doit comprendre azongela ki bonzambe ti ememi moko pe na humiliation même il fallait il suffit il y a omiki okomi mosali ya baninga okomona joie ya biloko nyonso wana ezokozongela yo okozala na joie de vivre okozala na tala ata na bafamille na biso restreinte un parent oyo aza kotravaille makasi mpo bana bakende kelasi basala boye na boye mais okomona nde parent akomi ntango mosusu aza lisusu na makasi ya kolata elamba te me nde bana bazosopele bilamba po vide oyo akreaki na cadre ya maati ekomi kozongela ye remplir vide et déborder kutu mais okomona parent oyo azalaki ye moko kaka bana te nini te basukaka ta mosusu bana bakimi na ndaku bakei bakipaka ye te akufi ye moko na kati ya ndaku et tout ça akufi ye moko na kati ya ndaku loi ya maati loi ya maati nde bonzambe yango wana donc il suffit ya oappliquer yango oza besoin te ke ozwi okamati bible olali sali boye na boye otangi baverset psaume David alobaki boye salela yango parce que bolingo wana ya oyo ndenge baza kosenga biso esengi te ke ezala na bacondition nalingi yo mpo osalela nga boye mpo non na mabe na malamu yo olingi na yo kaka parce que tango yo olingi osali devoir na yo osali c'est que la loi te recommande yango na Bible bango balobi laissez à moi la vengeance la vengeance la rétribution ce que bani
dans les musala que Yahweh a lobby bon moi la vengeance et la rétribution. Oui. Nous ce que ça là, ngai bon na yebi na ko beta fimbo, o cela qui est bien à rétribuer yo. Tout simplement. Voilà. Tout simplement. Donc pour na mboke kende liboso yango nga nazo insister mingi esengeli ba konzi na biso ba prendre conscience nano que toza na niveau ya libungi ya ndenge nini. 2 ba s'investir na ko réparer bon moto na ko zongisa bon moto ya moto parce que mutu soko za na kati ya bon moto oki koyiba lolenge ba kamere ba yiba ki awate suka comprendre le loi ya maatu ane lobby ozo créer vide nini ozo mo oyiba modèle oyiba ki Amilou quel est le problème en fait? Amilou quel est le problème? C'est clair. Toza awa ozo to observer. Oui, Amilou quel est le problème? Bon, comment on a bien au oui. Il y a mon qui a s'enrichir. Ouais. Ce qui est créé est déjà créé. Voilà. Par principe, il y a la voisier. Rien ne se perd, rien ne se crée. Le col a créé Koyiba. Si. Atiki ba vide, na la place, il fallait ça là, bongis. Et faire retour les alliés. Ata bazouzi batiki ye. C'est pourquoi bazouzi na bonzambe na biso ba na tina moko te. Baza tina moko te. Lo baki na bonzambe na biso na ba société na biso akala. Tozaki na bazouzi te. Nyonso ko se régler la loi ya Mahati. La loi ya Mahati. Na loi na ye moko obuki oyo ozwi yango. Ozwi yango. Ozwi yango eloko nyonso ko buka ozwi okozwa mbano na yo. Parce que Nzambe asala yango ndenge wana. Donc, ezo dépendre na mutu te, ozala mukuse, ozala mulagi, osambelaka. Donc, yango eza wana. Ozala mukonzi ya mboka, ozala mungamba. Ouais, yango eza wana. Alors, la meilleure façon ou la chose la plus simple à faire, ezali ya vivre en harmonie avec balwa wana. Tout simplement, pour vivre en harmonie avec Balwa. Parce que ceux qui te vivre na kati ya Balwa wana, yango nde batu musu babengaka mususu kindoki. Parce que na kati ya création ndenge tolobaki, toza na unité divine. Toza na est-ce que aussi au moins bandeke tango baza ko voler en groupe. Aussi au moins bandeke ba tutani. Non. Pourquoi accident? Non, ouais, justement. C'est une harmonie parfaite. Tout le monde va voler, va créer tout le monde harmonie moko boye. C'est vrai. Ou bien ceux qui au tali aquarium na yo atana ndako. Ezana mbisi ebele na kati. Aussi au moins ba mbisi ba tutani na kati. Non, ça c'est une belle image ça. Ozomona. Parce que c'est ça la création, c'est ça l'harmonie. Tozana terme na bosani. Eza la biso batu. Tozana eloko wana. Mais elle se manifestaka mingi na batu babotami famille moko. Bauti na ADN moko, gène moko. Le fait que bozana gène moko, bozana ADN moko de provenance, bozan ndenge moko ya kosakana te. Donc, boza nécessairement besoin ya se communiquer à travers malobate. Nzoto na nzoto ko se communiquer. Na bosani nde terme wana. Eza communication en nzoto na nzoto. Télépathie. Télépathie. Non. Non, pas de problème, pas de problème. Il faut. Oui, Egoya. C'est suivre. Yango nde kosala que nzoto na nzoto zoko se communiquer moyen ba tout en ezali te.
Et mais bakoko na biso possibilité wana bango bazalaki nango ba développer kango mingi. Yango wana tu peux trouver batu mibale bafandi bazoko solola mais ozoyoka maloba te. Bafandi mibale misato bazosolola mais yo ozoyoka maloba te. C'est la dimension ya bonzambe. À travers dimension wana. Na utaki koloba isusu que makambo mingi ezokosalema na mokili awa tozokomona eza déjà na kati na biso. Mais biso ba mususu toyebi te toza aware te. Lokola ba téléphone eza na kati na biso parce que biso bakoko bazali ko se communiquer non seulement ndenge na uti koloba wana mais à travers ba instruments ainsi de suite, c'est communication déjà. Ouais. Technique oyo ya communication oyo ya nzoto na nzoto c'est eza technique oyo omoni ba téléphone moko bimaki ba Blackberry. Blackberry asalela technique wana tango Blackberry uti ko bima. Donc ba soki yo za na Blackberry ngana za na Blackberry nakoki ko benga yo sans que nazala na unité, sans que nazala na sim na kati. Ok. Nasalela yango te. Blackberry na rata yango et tout ça. Voilà. Nasalela Blackberry te. Ça ki ndenge wana. Ok. Na ete soki oyebi susu comment on appelle ça émeute moko ba manifestation moko esalema na Londres mokolo mwana na biso ya joueur akweyaki oya Bolton nani azwaki crise cardiaque wana. Ouais. Mais mokolo wana ezalaki na manifestation monene na kati ya Londres. Bato basalaki manifestation bazali ose communiquer ndenge wana na Blackberry. Police ayebaki te ndenge nini ya koarrêter manifestation parce que oyebi awa bazalaka na ba technique ya kokota na ba telefone ya kokota na nini zoka nde bango ba découvraki que Blackberry eza na communication na yango moko. Police azalaki na passer na réseau. Voilà. Police azalaki na moyen ko détecter yango te. On comprend? Oui. Alors, pourquoi Blackberry na Blackberry ezalaki? Parce que c'est fait des mêmes pièces, la même composant. Comme on voit qui ADN. Voilà. Juste pour étayer l'argumentation à Kolobake, tout ce que Batubazo sala na mokili, eza déjà na kati na biso. Mais tout ça les la kango ndete, bamsusu par ignorance, bamsusu selon place nini ozali, na kokola tozo ko télécharger te. Mais tout ça makambu nyonso na kati na biso. Ozomona. Alors, eza technique wana ndenge ya Blackberry na Blackberry. Technique wana ya même espèce, donc les poissons, ils arrivent pas à causer l'accident na kati ya konager, les bandeke bazoko tout à na kati ya vol na bango. Biso ba topé, toza na possibilité wana, mais qu'on ne développe pas, lokola toza musika na bonzambe na biso. En tout cas, au côté suna muzindo mususu na émission na kati oyo tokoleka noki nzoka spiritualité appliquée ezali suna makambu nango na kati po to kosa ezali spiritualité appliquée ndeni ezaka etika théorie te neti ba christianisme ezalaka ba théorie mais anjoko ya biso eza nde vie mobima nde yango balobaka vie yango o christianisme eza vie, c'est pas une religion. Comment ça peut être une vie? Oh, pasteur bazo inana, bazo zo basi abatu, bazo lesa batu matiti, mutu ya mokili ali ya matiti. Et puis ba église nano ba dénomination eza ebele. Et puis wana bazo kanate ba dénomination. Bazo kanate. Wana ezola kisa Nzambe na biso azana na loi ya ordre. Eza loi naturelle. Tout est en ordre, bien classé, natango nango. Hein?
janvier ye, février ye, mars ye. Donc butu ye, moi ye, malili ezali, moto ezali. Donc ordre. Boni boni ya bino bonzambe ezali oyo alobi boye, oyo alobi boye. Ils ne sont jamais d'accord. Ezala na ba écriture. Ezala même na ba écriture. Oyo apesi version na ye boye. Oyo apesi version na ye, ta ba version kili. Ndenge nini nzambe akoki kozala na kati na kati ba concile kuna oyo aloba Jésus aza nde Dieu. Oyo mosusu alobi aza nde mwana. Oyo Saint Esprit pe akomi moninga ya banzambe. Ndenge nini nzambe azala na kati wana. Nzambe na principe ne ya ordre. Bobili banda. Omoni. Voilà. Yango mboka na biso ezali tellement envié parce que tozana biloko nyonso wana soki tozongeli bobiso mboka na biso c'est une grande puissance. C'est une grande puissance. Tobosana te que ancienne Égypte et s'étenda tina mboka na biso wana. Congo na biso. Congo na biso. Eza pamba te ozo komona baza kokutana na ba os ya ishango ba biloko nyonso wana esali des millénaires. Mais baza kolokotango wapi kaka na Congo na biso. Okotambola na musée ata moko te na mikili ya poto ou bien ya libanda okuta baza na biloko ya awa biloko nyonso eza na kati ya bamusée na bango euti Afrika pamba te kuna nde vie ebanda. Alors epa na biso nde vie ebanda epa na biso nde vraiment bonzambe ezali. Mais boni tokoki kozala tozo konyokwama ndenge tozo konyokwama boye tozo konyokwama parce que tozo kozongela bonzambe na biso tozo konyokwama parce que batie biso mosika na bonzambe na biso système ya gouvernement système ya éducation système ya ezala économie nyonso eza ya biso te. eza ya biso te ezala biloko ya kolia ya pamba okokuta kuna bato baza kokufa na kolia na ba mapa par exemple mapa esalemi na blé biso tolonaka na tolonaka blé kuna na mboka te ezali biloko batie biso mpona kolongola biso na régime na biso de façon que tant tolongwe na régime na biso tokomi dépendant na bango po tolia lipa esengeli bango batindela biso lipa batindela biso blé ya kosala nango lipa. Mais alors que biso originellement toliaka mapa te tokoli tobotami na mapa te. Prenons na ba popo kabaka wana mwana kokola peut-être na bikedi parce que akoki kozwa bikedi wana sur place akufa jamais na nzala parce que bayebi kake bikedi oyo tsoyengo ndako ninge sila bakenga na zamba wana ba manioc et tout ça batiango na mai babandi koyita yango esali bikedi donc cycle continue mwana wana okoki kokomande ye te mpo na bilei parce que aza na bilei na ye moko mais soki sikoyo mwana ya Kinshasa aza kokola na lipa esali lokola kobunga moke na bagere ya Ukraine ekomi ofrape na biso bato oza na mboka ya richesse bo mwana wana akufi na nzala baétablir système wana mpona baza na possibilité ya kocontrôle mwana wana parce que bakoloba na ye soki osali boye okolia lipa te azodépendre na lipa a créer dépendance na ye na lipa alors que
akoki kolia na ye bikedi. Alors, yango wana na ba domaine nyonso ezali ndenge wana. Donc ba créer biso ba biloko pona à travers biloko wana to koma dépendant na bango. Voilà. Toki to kabwani na biloko wana to zongeli bobiso. To koma très puissant. Des solutions. Ça va comme ba stade d'été, ba jeune prière té, ba nini, o buku, o nini, o fungula bongola motema, o nini, ezakuna. En tout cas, totondi o botondi ezalaki mon nom de la fin, totondi o botondi, lelo otisi ko sopa mususu, o kotisu na mozindo, je crois que bana Congo bazolanda yo en tout cas batondi pe lisusu lelo. O pesi bango lisusu biloko minene. En tout cas, ezaka botondi. Ezaka botondi, to sepela lisusu mbala ya sima, okoya lisusu soki okoya nde ba détail ya ba loi ya maatio yo moko kaka me po to fanda to eba kibonzambe na biso avant to le kanelo comme susu. Il faut to décortiquer kibonzambe na biso tiers to kosilisa nde to passer na makambo susu. En tout cas, to biso matondo to kokuta na mbala ya sima et yo pe zala bien biso pe to zala bien. En tout cas, matondo mingi.